Alobi plus ou moins 16 000 billets. Mais na minute oyo ba catégorie ebele, plus de 3 catégories. Totikali kaka na ba 2 billets, 2 billets, 2 billets restants. Osela biso mpe na fin du mois ya septembre, billetterie ekangami. Tobeti sold out. Parce que ba Gaulois ba na kanda. Puis surtout producteur ana posa et Ferre Gola. Moi makambo asengi na Adidas Arena. Basala yango na yo avec. Mais bon, ba prédécesseur na biso babaka près bango bato bakokoka te. Sikoyo biso na Bakanga, bakanga na biso fungola, biso toza na vérité des Bakanga na urnes. fungola, ah. Biso toza na vérité des urnes. Je te dis, Oh. toza na vérité des urnes. Biso tokoteka ti preuve yango ti. Bango bateka ata capture emonana te. Vérité des urnes yango bango mpe basala prier. Donc, pièce contre pièce. Pièce contre pièce. Yoka, yoka sikoyo. Mona minute oyo, bana comparaison ya billetterie. Avant tokoya na comparaison ya bavideo ya koyemba. Non te toye. Bana Oh, tona na comparaison billetterie na. billetterie, bana comparaison billetterie. Bango mundele aloba asala près de 30 000. Oyebi près de 30 000, okosala biso 27 000. 28 000, 28 000. Donc, Vingt- toyeba ke l'artiste Donc, de Fally 25 Ipupa, à 29. Voilà, l'artiste Fally Ipupa asala 28 000 places na U Arena. Mais ce qu'on fait, Bic Rouge, vérité des urnes, vérité ya billetterie. Iboula. L'artiste Ferre Gola, configuration liboso oyo bapesi devoir ya U Arena eza ya 28 000 places. Soki tosisi 28 000 places, bakofongola biso ya 12 000. Est-ce qu'avec des Gaulois, mpo basomba babillet ya 12 000, ezwa bango bango bato basala sold out ya Adidas Arena, basomba au moins Oui, c'est 13 000 9 000. billets. Basomba 13 000 billets. Papa, impossible n'est pas Bagola. Ferre akobeta sold out na un jour. Je te dis ce qui est vrai. Soki na discours wana te kominimiser to na discours, yebisa bango mpe bapesa Adidas Arena merci. C'est le 26, le 27, parce que sur ça bagolo ezali babeta yango 2 jours. Donc, tout est possible. Le 26, Na le 27. Bozela wato. Donc soki tobeti le 26, le 27, toya na bakilote, toye barbecue, bakotumba babrochette wana, toza na mposa plein te. Ferre Gola osurprendre bato na yo Arena. Ndeko, bokende koprocurer deya babillet na bino mpona marché noir. Keba na billet ya 121 euro, osomba na 200 $. Likolo makasi. Mais wana oyo wana oyo Ya bino yango oyo, donc mosusu eza te, donc bokosanti bilengi nango, bokodécouvrir masolo ebele. Voilà, Congo Suisse Télévision, toujours au chevet d'actualité. Madame, Messieurs, bonjour, bonsoir. Réseau dépendre RIO Zolanda Biso à travers le monde. Bienvenue dans le numéro oyo ya sika. Il y a émission na bino awa na Congo Suisse Télévision, c'est-à-dire Carifaro. Na pesi mbote na papa John, maître John, na partie à Suisse. Bonjour également na les jolis Botuna oyo azali, le président, il y a association Tout ce qui pour l'albinisme en France. En tout cas, merci beaucoup. La seule personne qui s'occupe de tous les albinos du Congo à travers cette association Tout ce qui m'a pour l'albinisme. Merci beaucoup. En tout cas, vous s'abonner massivement à la chaîne de l'actualité culturelle reste dominée par la tenue prochaine. Il y a l'artiste Ferre Gola qui promet d'enflammer la plus grande salle, la plus grande salle plutôt, du spectacle à Paris Défense Arena. Oyo Ferre Gola va livrer les concerts le 25 avril 2025. Oyo tokolobela yango. Tout au long, il y a émission, il y a lelo. Merci également, na bandeko nyonso. Alors, donc, vous avez un grand plaisir, il y a koyamba des communicateurs, il y a Ferre Gola, par rapport, il y a déroulement, mais avant cela, on va essayer un peu de toucher quelques petits points où il y a actualité autour de la musique, également autour de l'artiste musicien Ferre Gola. À ma gauche, à droite, na bino, Héritier Iboula, mokonzi, ya ba, ya Kanoso. Bonjour Héritier. Bonjour Jimmy Boyembe, bonjour na bandeko tout baolanda biso na Congo Suisse. Nde tokolobaka keno, toza na moment ya esengo, toza na moment ya joie ya kosakana te, mpo ndenge vente ya babillet na biso eza kokende, tokosepela. Très bien, on va en parler. Na droite na ngai, à votre gauche, Fiston Frappe oyo azali, l'initiateur, le précurseur. Il y a tous les internautes, enfin tous les chroniqueurs, il y a YouTube. Tout le le père de la révolution. Fiston Frappe, bonjour. Ouais, bonjour Jimmy Boyembe. Santé, ça va? Très très bien. Même petit mot na Congo Suisse, hein, bandeko bakolanda yo, c'est Ouais, ça bandeko bien. ya Congo Suisse, topesi bino mbote, bokontinue kosabonner massivement na chaîne na bino Congo Suisse. Et à chaque fois, besoin bezala to boya toujours mpona koparler mpona artiste Ferre. Très bien, merci beaucoup. Je crois qu'il y a beaucoup d'actualités musicales autour. Il y a Papa Ferre Gola parce qu'il nous a beaucoup de Mais avant d'abandonner, il y a tout le boni appréciation match arrivé. Mon bon ceux qui parlent, moi match moi Léopard, ils ont beaucoup hein. Pour Papa Hervé Matala moi balle hein. Léopard, Léopard abetaki lobi toi na Léopard ya balle, toi na Léopard musique. Tokeno ya balle. Ya balle déjà Léopard abetaki lobi. En tout cas, félicitations ba 11 départ na biso, ba nationaux na biso, bosaki fierté mboka, toi très satisfait na très joli bi ya Edo Kayembe, en tout cas bi ya poto, tozalaki toujours wana topesi bino sur bonne chance mpona lundi tobeta na Éthiopie na kati ya Zambie. En tout cas, on est toujours toi derrière le Léopard. Très bien. Iboula mwa petit mot, hein, Yolinga bale te. Natala vraiment match te. Par rapport à Mambo, un mot par rapport à Mboka. Natala match C'est pas congolais. Yene mutu azo ko apprendre nga c'est Edo Kayembe mutu atiaki bi. En tout cas félicitations na Djogo na biso Edo Kayembe. En tout cas lobi mana azalaki absent sur le plan mama match. Natalaki vraiment match. Oza congolais. Nazalaki ya moyebi. Ah congolais te. Naza congolais. Est-ce que kozalaka congolais faut kotala match ya Léopard? Ya na bandeko mosusu to balobaki baboyaka kotala match ya Léopard mpo kokufa na tension. Na tension. Mais lobi tension on a oublié de calculer hein. Ibenge mais souci na biso eza tobeta dimoni objectif yango parce que soki omoni bajoueur oyo nyonso baoya baoya mpo babeta. Non, avec la détermination ya Sébastien, je crois on va y aller. Très bien. Entraîneur ezaka Sébastien. Ye na 6 mois mpe bafuti ye. Ezalaki 3 mois. 3 mois. Oyo aza songi songi hein. Ezalaki 3 mois. Quand il parle d'un paiement, c'est-à-dire quelque part ça va accuser indirectement bakonzi, ce n'est pas bien. Tokoakize te, tolobaka makambo elobamaka. Olobamaka. Elobamaka bongo eza bakizaka bakonzi bongo akize ndeti nani po ntango ye moko entraîneur ya l'état déclaré siko bino bolingi toloba nini ntango bato baoyiba ba 2 millions ba 3 millions wana bato baodéclaré. Très bien. Toclore moi nini wana. Voilà, merci madame, monsieur. Alors to mon fils frappe. D'abord, Dynastie Nderni, ça va, hein? Ça va, hein? Dynastie, ça va, Parce qu'on a tendance d'oublier Dynastie, Festival, il y a qui. Tout la Dynastie, c'est l'album des albums. Album du siècle, tout le monde Dynastie, et ben, il m'a et ben, conseil, ben, ben, on se côtoie, ce qu'on va conseiller, mais l'album il reste. Et il continue toujours la consommation. Il y a un des autres produits, bah, oh, Voilà. Bah, parce que yo, Kango, bah, ça va. Très bien. Mais, on a festival là, on a vu Kaliko Moro Boye, Ndeko Moro a commis. C'est le premier musicien congolais d'avoir organisé un festival. Tout le monde est circulé dans les réseaux sociaux. Est-ce qu'il a raison? Yo Ebinan. Soit ça a raison, c'est ce qu'il faut contredire. C'est le premier artiste congolais à organiser un festival dans Mboka na Congo. Ferre Gola. Mais bon, comme Afrique ezalaka. Comme Afrique Comme Afrique ezalaka ezalaka ya nani? Serge Kayembe azalaki journaliste. Différence ya li asalaki festival de musique. Ezalaki festival des arts te. Ezalaki festival uniquement musique. Mais oyo eza festival des arts. Ba art nyonso ezalaki représenté. Ah, donc différence eza yango wana na bangoma Afrika. Ouais, ouais, avec la mission d'honneur production, hein. Ezalaki Ngoma Afrika, non? Te, ya Serge Kayembe. Serge des étoiles. Voilà des étoiles. Mais Ngoma Afrika eza avec la mission d'honneur production. Ah, ok. Moi, baza ba musicien te. Musicien liboso. Musicien liboso sala festi eza Ferre. Ozo comprendre, eza Ferre. Et puis yango moni ke ezalaki na bitumba makasi. Mais gloire à Dieu, Nzambe asali kaka na première édition. Mais la zone na bino, vous parlez tous au Ferre combattu, on a suivi même Wensone, nani même Fiston frappe à lobby que il y a eu des dires, il y a bientôt Naba coulisses a déploré ba complainte. Alors qu'est-ce qui s'est passé exactement au réseau là que Ferre n'a pas été bien nommé pour la réussite du festival? Kasi omoni te tant balobi que non bon to délocaliser en kolongo tata Raphaël et à palais du peuple. Et na palais du peuple. Directement tant bopesi endroit na minute wana endroit na ekomi occupé na bata festi. On se comprend. Donc accord auto salaki, bopesi biso coup d'avant to bana misala ti. Mais ezala po to sala misala de tongo ti soir to sala ti. To bana misala de 17h à soit 1h 2h ba faut ba pema. Pona nini ensemble ezali ba bana ba bureau et puis ba tiki biso te. Biso boule ka que non un sous vendredi samedi ba rotika biso les to ça rien. Na biso de lundi à dimanche mituka ensemble za roya. OK. Ti samedi oh ba osala mo entretien mama nini. Tant bopesi bato endroit. Bopesa bon OK, palais du peuple za munene. Bakotya parking mosusu ata na nsima kuna, mais bakangi, batie barrière, babi kena kuna baosala mosala mpona problème wana, boparke mituka ya te. Je te dis, mituka ezalaki chaque jour, mituka eza ata ba 50 véhicule. So po elongwa. Vous n'avez pas eu même le temps de bien organiser pour installer biloko. Koinstalle biloko, koinstalle ata banini, baespace VIP. Mpona nini? Omona te 50 mituka soko chaque moto alongwa na aire na ye. Siko imagine motu na moto alongwa na aire na ye. Tozwaki nano badifficulté ya bongo. Ya mibale, toyei kozwa nano difficulté ezaki no balance son, courant eza te. Balance son, courant eza te. Courant na Palais du Peuple? Courant na bâtiment ya Palais du Peuple ezali. Sika fallait bozwa eza te. Ezali. Tebi koto falaki koto ba instrument ezwa. Place instrument babendaki courant, mais courant eza te. Donc esengi tokende intervention ya groupe. Toyaki na deux groupes ya 150 kva, deux groupes, je te dis. C'est ce qui fait que 300 kva. 300 kva. Moko ezalaki ezwi anomalie, tokoti na oyo ya mibale mpo baprévenaki déjà mpo ambri ezala te. Soki oyebisanga bakomba ya bongo, l'artiste, normalement bamusiciens balinga babeta samedi, babetaki te. Mpo ya nini? Vendredi makambo esili na retard. Toteli yango samedi, esili na retard. Preuve ane, bafille oyo balinga batravaille lokwa baprotocole na place VIP batravaille lisusu te. Bato festi bamoni te ya kobengisaka bana, bato bazongaka baretard. Ezaki soko bango bazo koaccumuler, faut bafuta bango. Ozomona bana basala ni bazonga. Mais soki lelo artiste Ferre Gola, donc Werrason na mati na podium, abi bato banoloba na gauche, na droite que nakoya te, mais ngai naloba il faut nasala. C'est un défi, hein? Mais oui, esenga. Et puis Wera azalaki programme faut abeta samedi, dimanche te. Samedi wana erate. Baartiste tout bazalaki longe babeta samedi. Baoyo bazalaki, oyo bayaki, oyo ozalaki présent dimanche, ezalaki babina file, baibrator, bagaz fabulous, baWerrason. Werrason azalaki mpe na fête ya mariage, fa abeta na 22 heures, mais acceptaki ya koya et puis ayaki avant. Ngai namoni photo mo Wera bakangi na Elvis na juste na kota bâtiment ya Elvis Pocho. Oui, Wera bilamba na Wera alata to azalaki na podium te, azalaki nde mosusu baye na Papi Kakol, bakangi ne photo poni Wera ayaki déjà avant. Ya kolakisaka eza nini? Bato babula ete festival ekosimba te, mais Nzambe aconfondre bango. Yamoni Wera alobaki babundisaka bana Nzambe te. Présence ya Wera ezoconnote, eza kodissiper toute polémique sur Ferre na ve na ye. Mais oui, kasi yango wana ebomi mama. Soko eloko kaka torataki ezaki Ferre na Wera na même podium. So eloko alingi osalama wana, bato bayebaki ote, biso nde bato oyebaki. Très bien, merci. Biso bokolo bango te. Biso frappe ya lobi ke banini ya ensemble ezalaki koya, moto atolongo na aire na ye kuna na Festigola. Mais nangi na tuna bango mo moto bakonzi yango bapesaki Ferre na Palais du Peuple, ezalaki système atindika tiaka lobi ndenge? Baka tindika tiaka quelque sorte, parce que bapesaki, mais en même temps baokanga na gauche. Donc on n'a pas compris, hein. Bapesi bino espace, bapimeli bino courant, donc tokutela baproblème moko boye, okoki koimagine. Eloko bapesi yo munduki, bapesi yo fusil, balle te. Donc ye problème mouvement tokutela yango très difficile, pénalisaki biso mebele. Voilà pourquoi festival esamika na jour moko. Donc voilà, esami na jour moko. Moi, je pense que eservi biso kaka leçon pour la deuxième édition, toyeba ndeni ya kosorganiser, kozwa badisposition na baprécaution. Mais en termes de pourcentage, on peut dire que cette première édition cause à combien de pourcentage? 50. 50, c'est à peu près la moitié. La moitié, parce que oyo ndenge tosala plus, tosala yango te. Bamusiciens baye, babeti te, baye, bazongi, baye bamosusu bayembi, bapreste te. Donc tout ça wana eza bamanque à gagner. Ok, alors Fiston Frappe, Défense Arena oyo eza prochaine dans quelques mois awa, nini d'abord ça sera de particularité le jour? Voilà, et puis encore, qu'est-ce que Ferré a fait pour que toi assister aussitôt kofongola billetterie le 5, tozomona plus ou moins 10 000 personnes, 10 000 déjà billets vendus? Qu'est-ce qui se passe? Bon, na terme wana déjà eza détermination ya bafanatique na ye. Et puis ya mibale, badiscours ezalaki mwa à côté trop. Bandeko baprécédaki biso ya kolobaki motu moko akobeta sale wana te, bafanatique baza te, oyo asali moto mosusu akosala yango te. Eyaki lokola mwa défi moko bo ke Motu moko to akosala oyo bango basalaki. Voilà pourquoi bagaulois balakisi bango ke toleka bango ebele, bazalaki déterminé ya kosomba babillet le même jour 10 000, ya koyebisa bango ke dans 3 mois tokosala sold out. Premièrement, ezalaki nanu ça. Et puis de nouveau basurprise ezali, toboya kodévoile nyonso koma balobaki boye. Non, biso kozala moment opportun tokoloba, toza na mobesu, tolamba. En tout cas toyebi, toboyebisa bino baingrédient nini tokotia na kati. Baotokisa na biloko oyo, so baotokisa soso na batiaka kaka na mai ya biso, bakatika litungulu ya biso, ai mpo na solo, mpo na zei, mais baépice nde baosala basauce, baokalinga biloko to molambi mo ayebi. Bato bazela papa ya otokisa nano oyo eza soso na ye, oyo eza achat ya billet. Bozela badetail nyonso au moment opportun, toyo apesa bino. Ok, Ibula, mokonzi ya bayaka alobi déjà awa kala mingi te tokokisi déjà plus ou moins 10 000 billets vendus na Paris Défense Arena. Est-ce que l'allure où vont les choses, tozo espérer qu'il y aura un sold out ndenge alobi dans 3 mois et que est assuré déjà tobosana makambo ya sold out mpona makambo oyo Fiston fa pa oloba ntina moi moto eza na mwa se awa na koanticipe ya kolanda, parce que alobi plus ou moins 16 000 billets, mais na minute oyo bacatégorie ebele, plus de 3 catégories, totikali kaka na ba 2 billets, 2 billets, 2 billets restants. Je te dis, mais yango naza nango, yango naotala ozoloba. Te mpe ezalaka radio te, bakoillustrele biso yango. Fausse, bakomi bien fausse, eza capture fausse. Yango deux billets restants dans le listing sur notre site. Billet à combien? Il y a 87 € je crois. 98 $ aussi. Ah, pe 98, gradin supérieur. Gradin supérieur. Batika na 4 billets restants, il y a 98 $. Toye awa section, section du base. Du base. Voilà. Il y a des du bas. Billets du bas, des billets restants, billets à combien? À 121. 121 $. On se comprend? Ouais. Ce qu'on ya koloba te, non, vie ya mamufiso fo pa koloba, peut-être akozala mpe contredit, parce que abi dans 3 mois, à supposer dans 3 mois. Donc, la supposition na ye. Lui, c'est sa supposition. Voilà, oui, ake bien. Donc dans 2 mois mpe ekosila, to dans un mois mpe billet ekosila mpe na fin du mois ya septembre, billetterie ekangami, tobeti sold out, parce que bagaulois baa na kanda et puis surtout producteur aa na posa Ferre Gola. Moi makambo asalaki na Adidas Arena, basala yango na yo Arena. Mais bokoka te, parce que baprédécesseur na bino babake après bango, bato bakobeta. Baprédécesseur na biso, olobi bien, baprédécesseur na biso balobaka après bango bato bakokoka te. Sikoyo biso na biso toza na vérité des urnes, biso toza na vérité des urnes, je te dis, toza na vérité des urnes. Biso tokoteka preuve yango, bango bateka. Ata capture emonana. Ata capture emonana te. Vérité des urnes, bango mpe basala pièce contre pièce. Pièce contre pièce. Yoka sikoyo, mona minute oyo baya na comparaison ya billetterie. Avant tokoya na comparaison ya bavideo ya koyemba, non te, toye baya na billetterie, baya na comparaison billetterie ya bango. Mundele aloba asala près de 30 000. Oyebi près de 30 000, okosala biso 27 000. 28 000. 28 000. Donc toyeba ke l'artiste de 25 à 29. Voilà, l'artiste Fally Ipupa asala 28 000 places na U Arena, ozo comprendre? Mais soko Ferre, bic rouge, vérité des urnes, vérité ya billetterie. Ibula, toyebi U Arena eza na 40 000 places. 40 000 places. Attendez, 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 eza na 40 000 places, toyebi c'est négociable. Ferre mpe ntango soki kozala ye mpo na ye anégocie place ya 20 places, 20 000 places, ntango mosusu 25 000 places, soki mpe bato batondi, akosa billetterie mpe asa sold out. Yoka, tosola configuration ya U Arena. L'artiste Ferre Gola, configuration liboso oyo bapesi ye devoir ya U Arena eza ya 28 000 places. Soki tosisi babillet ya 28 000 places, nde tokokende ya boye, tosisa yango. Mais l'entièreté ya U Arena eza à combien? Entièreté ya U Arena eza na 5 000, 50 000 places. N'est pas 40 000? Non, na Jeux olympiques ekomaka na 50, na 50 000 places. Na baconcert normal, soki fula bato eza sukaka na 45 000. Ozo comprendre? Tokokita. Place assise, place assise. Place assise. 40 000. Place assise, non, place assise ezalaka na, je crois, ba 38 000 et quelques. Contredit te, eza ba 38 000 et quelques place assise. Po moni force wana. Mwana se wana, place bato batema, place bainstallaka podium, ye bandeyaki na nsima podium, baespace ezalaka. Ezalaka. So baespace wana ezalaka bandeti. So na Jeux olympique bato balingaka place wana nyonso. Donc faut aller comprendre eloko ya stade de martyr. So tokipaka wana, tokipaka se na place au podium esuki. Ozo comprendre so Ferre Gola wana configuration ya 28 000 places. Nde tokoévolue boye, soki tosisi 28 000 places, bakofongola biso ya 12 000. Est ce qu'avec des Gaulois mpo basomba babillet ya 12 000, ezwa bango bango bato basala sold out ya Adidas Arena, basomba au moins 13 000 billets, basomba 13 000 billets. Soko mpo bapesa biso configuration plutôt ya 12 000 places, tokosala ata na 2 jours, papa. Impossible n'est pas bagaulois. Eloko ebangisa bino eza kaka que non. Parce que boza kaka Jésus, comme l'impossible n'est pas Jésus. Donc l'impossible n'est pas Jésus te. Omoni Ferre Gola, omoni tofandi na plateau no awa, tolingaka Ferre Gola na mbebo te, motema yango. Omoni lelo bandeko ebele baemboîte bapa mpo ani motu mosusu aya boye, tolela fort, mais na motema oza te. Yango bandeko ebele baotrébuche mpo na vente ya babillet. Basali mosusu ba 6000 place, Ferre akobeta sold out na un jour, je te dis ce qui est vrai. Omoni ING Arena, donc eza sali kuta ya grave vraiment te. Tokobeta make non 12 000 places, tokobeta na 2 jours, tovidango mpo ani bagolo baza prêt, mpo bayebi ke nasombi billet, nakoya koyoka la bonne musique na sens du mot. Akoya koyoka musique folklorique te, musique vraiment ya musique. Quand vous dites musique folklorique te, vous faites allusion à qui et à quoi? Nakokota na badétail te parce que tolingi polémique te. Toza na posa. Toza polémique, c'est bon. Le bolobi ke bamisusu. Papa, zela ntango oyamba bato ya musique ya folklorique, otuna bango. Okotuna mpe René Soso, eza mabe te. Beta fort. Ya Bienvenu Succès, betango te. Oh, mais c'est c'est te nzembo, zwa son ya Bienvenu Succès, sila bisalu yoyo, yoka yango ti eza son wana. Soki koloba te ke non, soki eza nini, eza nsete ezoboma bato ti. Oh. Ebomi Mimi Chikefali. Non, ce n'est pas vrai. 207 ebomi. Mpasi eza kaka ke non, moto ya musique folklorique abendi moto arumba. C'est-à-dire? Rumba ya musique ya pasi. Non, expliquez-moi. Vous voulez dire quoi? Rumba ya musique ya pasi. Rumba ya musique ya pasi. Musique ya voix. Ya musique ya voix. Oyemba. Eza baexercice, batechnique vocale fo ezala. Azonga na domaine na ye. Ndeko na biso azongi na domaine na ye, atalima ke non, rumba oyo eza pasi, nazonga nde tozali e kibinda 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 kibinda. Ah, donc vous voulez parler de Fally à retrouver Ponae. Ponae ya Bwala. Tobeta masolo na biso. Te, non, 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 nayebi ezalaki tofongola parenthèse te. Tobetaka masolo ya musique. Yango biso tosala polémique te. Tobengisi bato le 26 avril na Paris, La Défense Arena. Soki osomba billet na yo te, atoka welela somba. Alors fiston, quelle serait la différence entre production ya Ferre Gola na baproduction bandeko babeta? Parce que bandeko babeta batika mpe bar likolo. Bandeko nani babeta? Azala clair. Olobi na kana tala Fally abeta, badaju babeta, tobi babeta wana. Pourquoi bonisa compare yango na lobi? Tozolobela bongo pourquoi? Parce que nazo répondre. Allez-y, ouais. Comparaison baka kosala yango après, bozela le 27. Non, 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 non. Nanga eza nini? Oassure nini na bandeko oyo? Parce que lisusu bakoloba ke bao babetaki, est ce que bokoka nde bao batika bar likolo? Yango tolobi ka baquestion nde eya après. Soki toloba ndeni bando batike bar likolo, biso tobeti te, totia bar likolo ndenge. Mais il faut dire ka bokoka boza na idée te, parce que bomona nde bokotana bonganga. Papa, papa, baquestion ya comparaison basala yango après. Eza kozo compare mwana otanga na mwana ochômer. Otuna bango ke so classe esili, résultat nini bopesa biso? Bozela bana nyonso mibale batanga. Oyo otanga, oyo biso atangi na suka, eza kaka oyo asala examen d'état, oyo mpe asala examen d'état diba oyo ebimi fune ebimi. Me bozela mpe tiango ebima ti mpe lukunga ti après nde bocomprendre ke ah, bino bosalaka biso moko ya beti 54, yo beti 58, yo oleki na 1 point. Donc bozela le 27 nde boye na comparaison. Ah, tomoni baninga babetaki, bino mpe obeti, différence nini esalami na baconcert wana ya bino? Esamelaki ya biso différence ezalaki Ferre ayembi danger, ezalaki plein. Bainvité alaki boye, botala boye boye boye, tosala différence. Sikoyo toloba ndeni? Donc tona eloko moko te, tobake to balobake biso toleki bandenge. Biso na discours wana te ya kominimiser, to na discours wana te te biso discours. Ah, c'est ce qui fait aussi votre différence. Différence ya biso na te, tokatoni biso toa danger, toleki bino, tokoibeta koleka bino te. Faire asala bonne musique, tobengisi bato baya, tosalaka débat après nde toyaka, nde toyaka na Adidas Arena, totie makelele avec de preuves. Mais bao babeta avant bino quand même, merci na bango aussi. Mais moto à chacun son tour. Bango babeta, osenga bango merci. Nde nabeta bafanatique nde baosengi merci. Nga siki bango merci, abetelanga te, abete bafanatique nde baosengi merci. Biso biso ya biso ezali le 26. Na fair play quand même. Na fair play, makambo nini? Fair play onga biso bango fair play. Bango babetaki, merci. Mais yebisa bango mpe bapesa Adidas Arena merci. Baquestion oyo yango epaka biso mpona bango bakenda baquestion. Christopher, mais l'allure où vont les choses, tokomona ndenge billet kotekama, tozatendre na bino bola ba double brassard. Bozala ba double brassard. Na comprendre question na yo. Tobeta le 26, mais bozela biso mpe peut-être le 27. Peut-être oyo bandaka boye na Adidas Arena, tolobaka kaka lo eza le 20, obanda kaka o ekozala mpe le 21, tomona mpe komba. Bozela biso mpe peut-être le 27, parce que succès bagolo ezali babetango 2 jours et avec les Gaulois. Donc, tout est possible. Le 26, le 27. Bozela wana, wana biso toloba na bagaulois bana souci wana, boyeba badétail nango so tokomi proche. Très bien. Ibola alobi c'est ça peut être 2 jours oyo Ferre akobeta mpo l'allure vont les choses, ndenge billet kotekama mpo bino baassurer biso, ça peut être dans 2 ou 3 mois mpe kosila nango billetterie esili. Et soki esili, est-ce okorassurer bato so babiki nde bino bozopropose que 2 jours, le 27 mpe ezala? Est-ce que ça pourra fatiguer te bandeko omonaki kosimba susu semaine keba? Le 26 tobeta ndulu oyo elobaka fiston frappe. Le 27 toyaka mpona barbecue. Fo koyeba ke touti kobeta double Adidas Arena na mois d'avril, donc tokozala kaka na moment ya fête, ya kofêter mpona double Adidas Arena. Donc so tobeti le 26, le 27 toya na baculotte, toye barbecue, bakotumba babrochette wana, towana mposa plein te. Bato Bato bayaka. Eloko na oyebisa yo, Ferre Gola osurprendre bato na yo Arena. Akosala nini? Na vente no ya babillet, je te dis, voir vente ndenge tokende. Bandeko, bokende koprocurer deya babillet na bino mpona marché noir ke bana billet ya 121 euro, osomba na 200 dollar. Je te dis, osomba ngo na 200 dollar. Billet ya 121 euro, ya 98 euro, osomba ngo na 150 dollar. Mpo na nini? Bato da ya marché noir baza koépuiser babillet. Papa na mito toza na 45 k, obeta 45 k na nombre ya babillet vendu, toza likolo makasi. Oyo tobetaka masolo ya babillet, na streaming te. Streaming nanu te. Omoni place oza na confusion na plateforme. Nayebisi yo, Ferre Gola aza fort. Omona minute oyo, tala. Bozala bafou du roi. Bafou du roi te. Ne motivaka bino pas Ferre? Papa. Lui parler comme ça. Kofi Olomide amonika taka. Kofi Olomide ti lelo arespectaka kombo ya Ferre wana oyo babengaki nani, Ligue des champions, Ligue des champions. Aposte Ferre, akomi félicitation Ligue des champions mpona yo Arena. Mais on aurait appris aussi, c'est comme si Dadju peut entre Dadju, Gims bapostaki, eza ambassadeur. Omoni Ferre, fo mona makasi ya Ferre. Ferre atikali te kobenda o atie elonga Dadju affiche na ye. Non, ebendele makambo baya. Atiaka kombo, atiaka elongi na ye Ferre. Yango na minute oyo nakomi kopesa mon Junior. Junior azalaka na Quartier Latin, mama opesa raison. Bando benge nani? Junior, ah, Junior je crois te, aso aso te, komona ekoya kaka le message so aleka mpe pa migene. Mama aloba te Ferre ntango azalaka na Quartier Latin, bando koma Kofi Olomide, Ferre Gola e Quartier Latin, parce que Ferre aza force. Ferre aza force. Yango omoni ke uniquement kaka kombo ya Ferre ya makambo. Jimi Boyembe, omona Congo Suisse, Ferre akotemaka place moza telemi, aloba te, motie direct boye, yo moko okamwa, telefone okoyo explose. 200 000 cas, 200 cas. Nayebi so vérité ti, nayebi so vérité mpo aza Ferre. Na minute na minute, il y a d'autres, même Fally sera tchewe, bato bakotala. Omoni Ferre na minute te, ye lobi. La Ferre, ndimaka ke Ferre. Ebi na minute, ebi na ebi na Je pose question, eza émission na biso, oyambi biso, parler na biso, ninga bacomparaison, pourquoi? Oyebi, oyebi, oyebi moto alesa internet minute oyo, le padre. Bino boninga actualité, baaudio ya lokuta, ya mafinga. Non, toyo kosala baémission, tosombisa bamélomane ya bonne musique babillet ya U Arena, tobetela bango masolo ya musique. Affaire oyo akobeta na U Arena, yango wana nde eza promotion, yango wana nde kokotisa mbongo na YouTube. Kokotisa mbongo na YouTube te oyo batongaki Karine Mokonzi, babimisi audio te, bafilme Fiston. Bato mosusu mpe. Yango omoni soki ezobangisa na biso ke Ferre Gola aza fort, Ferre makasi. Ok, merci. Je crois tozochuter. Fiston déjà azokatana awa, azobi non, il faut tochuter. Alors euh, permettre ngai, eza nango, nayebi ke vous n'aimez plus ça, mais badire ya Peki Chasa, comment vous réagissez un peu? Nayebi tozo Non, non, na sens eloko alingaki yango, ongo pose yango question avec question abeti bongo jima otuna. Te, mpo nalandaki, eshokaki mpenga. Olandaki, echoqué, mais tosani ntango bolobela ye, oyo mpe oyo alobeli ye, eloko alingaki amata na miniature, bakomona ezonga, eloko alukaki yango wana. Tokobete mpe karati elongi Ferre eloko te. Te, ata mpe recadre, kasi eloko aluka nde recadrage. Non, to torecadre, azongi na miniature, non. Pesa conseil. Non, pesa conseil te. Eloko asala na conscience, pesa conseil. Est ce qu'il faut tolobela yango? Parce que maloba alobaki esali Ferre. Tu acceptes ce que la tuni ya nga akei kasi. Ibula. Non, c'est logique. C'est logique. Soki répondre na Pegi Tiasa, biso mpe tokomi bazoba. Biso tokomi bazoba. On répond les imbéciles par Omoni, biso tobima bazoba mpo ya bimi moto ya mayele. Aza moto ya liboso te oya koleka na télévision Ferre Gola aza zoba. Amuta liboso, patron na ye kutu. Zakari kutu aza patron na ye, aleka loba. Yesu alobi na ye na Zakari. Mais comment moto aza zoba azoréalise makambo ya boye? Moto aza zoba alekaka na bémission ya bachaîne internationaux. Mais aza mpe na bacamarade mpe batanga. Zela, tozokende petit à petit. Soko mutu wana kaka ya zoba, soko biso so tobandi orépondre pe Kinshasa, so otali mosu na niveau de titre, pe Kinshasa otema nanga te. Te, eza te, atala camarade ya Ferre aza te. Donc aza te te na bino nga ozo comprendre na master Ferre mosu nga nayebi ya otelema te. Ozo comprendre chance, hein? Mais na minute oyo, na minute oyo, faut totia na mutu na biso ke Ferre Gola aleka betape wana, mpo soki oza moto ya mayele, natikala komona te basala ta dictionnaire. Ok, c'est un faux débat. Merci, mesdames, messieurs. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Christian Frappe, dernier mot par rapport à Bafan tout, surtout. Ah, tu veux dire Angola, Le 28, ça doit être na Luanda, sur la concert, au bango. Et puis le 26, Paris la Défense. Yango déjà comme mot de la fin normal. Pas de distraction, plus à la focaliser dans l'artiste, c'est très important. Merci bandeko kotali biso. Merci na Brunel Lopez, véritable parouche. Merci na vie na ngai Gite Kasala, papa na Keren depuis Angleterre, véritablement na Ngimbo. Merci na Yannick Kayenga, mon invisible. Merci na Mike Black, le, Mike Black Mamba, le boss tout puissant, l'homme du moment. Na pesi mot depuis la ville de Colosie, na vie na ngai Eric Foussou. Na pesi merci na Blanchard et tous l'américain propre. Yannick Kayenga, mon invisible. Golo to balandi nga, tocontinue kosomba babillet na biso ya U Arena, ezala vraiment bien. Objectif na biso ezalaki wana. Bandeko ya Ngola, bozela vraiment équipe ya Ferre Gola, équipe complet eozala déjà wana na Ngola mpona kosepelisa bino le 28 na bai ya Lwanda. Tokende mpe quand même. Mais wewe, tokende. Donner, échanger. Tokende. Eyaka oyo bakendaka te. Eza nango forcément te, mais tokende, tokende. Donc c'est possible que Héritier Ibula a se retrouver na Paris prochainement pour la production oyo ya U Arena. Eza possible, eza possible. Merci beaucoup, avion nanga 3 L magique, lopisa elongi Fontaine, napesi bambote bandeko tobala. Très bien. Madame, Messieurs, merci. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Plaisir ezali mpo na ngai nayamba des communicateurs ya Ferre Gola po kotobeta matali vraiment Défense Arena oyo eza production très attendue. Je dis bien très attendue, le 26 avril 2025 kuna na Paris, la Défense Arena. En tout cas, Ferre Gola va se produire avec toute son équipe euh, Jet Set bakozala wana. Mais avant cela, le 28 awa septembre na Angola, en tout cas ils vont, ils vont euh, faire un petit concert là-bas et puis après il y a beaucoup d'autres euh, productions. Merci na de retour la ningai na Congo 6 Télévision na émission na bino Carifar on a plaisir na bino. Merci na Sakuba kuna na na bunker en tout cas na avenue Bayaka en tout cas na pamboli esika ezali. Merci bandeko nyonso soki Nzambe azongi te bosabonner massivement na chaîne na bino bobosana te cloche ya notification pour ne rien rater comme activité prochaine. Ngai na bino tokutani prochainement na numéro mosusu. Ciao. Ya bino yango oyo donc mosusu eza te donc bokosanti bilengi na yango bokodécouvrir masolo ebele bokomona makambo ebele donc esepelisa bino elongola bino mwa basusi banini donc site na bino yango oyo boyoki yango bizu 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 eh, bulukutu te.